Bonjour, bonjour, bien-aimé, banana nzambe, ba mama na Yesu, batataleki, banoko, bano balingaka mama kiese, pe bana ya mama makiese, ba mama kulutu ya mama kiese, banoko ya mama kiese, na pesi bino mbote pe ba pasteur ya mama kiese, ba oyo banseniaka mama kiese, mbote mingi bana na nzambe, na tombele bino bafeti ya malamu ekoteli ya malamu na 2022 balingami mutu na muta kumbe kuluzu na ye mutu na muta meme kuluzu na ye balingami tobosana ekuluzu ya kobika te balingami bana na nzambe lelo nalingi nasilisa dernière partie ya mukanda ya Matthieu 24 tozokoba kaka nalobaki mokolo ya liboso nabandelaki na teme ndima kozonga ya Yesu deuxième teme ezalaki mwasi ya zemi azali kilo troisième teme ezalaki solo ya tango ya suka quatrième teme ezalaki Yesu Mesia azozonga cinquième ezalaki tomilengela tango ekomi muke lelo nazosukisa na temi oyo ezali mwana na nzambe akoya kokamata banani point d'interrogation toana point d'interrogation bamama batata bana toana point d'interrogation ezosenga sikoyo tomilengela haleluya tomilengela bien-aimé tomilengela bana na nzambe tomilengela batata na Yesu tomilengela batata intercesseur eske na kati intercession tozali kuadore nzambe eske na kati ya louange tozali kuadore nzambe lokumu topesa epai ya nani balingami ebele bazali kuadore banzambe ya mokili oyo eske yo na nga tozali kuadore nani point d'interrogation yo moko oyebi wadoraka nani yo moko oyebi wadoraka kopo ya masanga oyebi wadoraka nini balingami wadoraka kindumba wadoraka nini omviyaka nini na baninga balingami wadoraka koboma to wadoraka kolia hey pona kolia balingami na tango Noe bamisusu batikalaki na kolia bakendaki na mai na fufu na munoko bakendaki na mai na musuni na munoko bakendaki na mai na bavuali balingami tomilengela lelo temi na biso ezali mwana na nzambe akoya kokamata banani tozali na temi ya suka tozali na chapitre ya suka ya Matthieu 24 46 à 57 mwana na nzambe tango akozonga akoya kokamata banani tango akozonga mwana na nzambe akoya kokamata banani balingami esengeli tomilengela po ete mwana na nzambe tango akozonga bien-aimé aya kokamata bayengameni oyo bakozala prepare bayengameni oyo bakozela Yesu Masiya po ete Bible ezali koloba toyebi ngonga te toyebi ere te toyebi nini te toyebi mukolo te balingami soki mukolo kutu toyebi yango te bongo ngonga tokoyeba yango ndenge nini koya ya mwana na nzambe ebelemi makolo na Yesu eye ekokuta yo wapi makolo yango pese etelemi na porta ndako na yo Apocalypse 3 verset 20 makolo ya Yesu etelemi na kati ya ndako na yo na porte ya ndako na yo eske sokangi ekuke ya motema na yo balingami tango Matthieu 6 verset 6 azali koloba na biso ke kanga porte ya ndako na yo bien-aimé ezali nde porte ya motema na yo eske sokangi porte ya motema na yo to porte na yo eza kaka ya kufungwama mutu nyonso akoya koti na ye asali nyonso akosala bien-aimé bana na nzambe fongola basala yango mpo na sekirite ya ndako eske motema na yo ezali na sekirite esika yo bomba bomengo ya likolo ezali ya kobombama to ezali pwelele ke mutu nyonso soki aye akoti na ye
oyo ezali lisese ya mwana na nzambe, yako ya mwana na nzambe, yako zonga ya mwana na nzambe. Mwana na nzambe akitaki balingami. Bible ezali koloba tango asekwaki na Matthieu 28 balingami. Haleluya. Na verset 16 alobaki na badisciple bokende na ngomba na ngomba, bokende na montagne, esikanga na kokuta bino na ngomba ya ba olive, esikanga na kokuta bino. Balingami Bible ezali koloba tango bamonaki mwana na nzambe bangumba maki mitema na se, bangumba maki mituli kolo. Balingami to ngumba kaka mabolongo te bana na nzambe, esengeli mitema na biso ngumba mela Yawe, mitema na biso sanjola Yawe, mitema na biso bongwana, mitema na biso to bongisa yango, mitema na biso. Haleluya. Azanzamba Israel, nzamba bongwana nanu te, nzamba ako bongwana kata mukolo moko te. Le roi des tribus de Juda, le Dieu de Israël. Haleluya. Oya zalaka pa kozala pe lelo, oya kozalaka pe libela na libela, pona bomo ya yo na ngai kangolama. Yesu azali mukonzi, apesa biso haleluya responsabilité balingami, apesa biso responsabilité ya adoration, ya ko louer, ya ko adorer, ya ko pesa ye action de grâce. Haleluya. To pesa nzambe wana action de grâce. L'action de grâce est comme kaka mbongo. L'action de grâce est comme enveloppe balingami. Action de grâce na kati na mitema na biso. Yangwane sengeli to pesa nzambe. Haleluya. Nzambo azali na bomoy, to tambola na kobanga ye, to tambola na liloba na nzambe, to tia liloba na nzambe na pratiki balingami, to tia liloba na nzambe na pratiki maloba na nzambe, to tosa yango mokolo na mokolo. Haleluya. Kaka na Matthieu 24 azali koloba soki boyoki masi azali koya kuna bokende te, soki boyoki azali awa bokende te, soki alobi ya azoko pesa mbongo bomona te, poete basali ya lukuta bakoma ebele bien-aimé, basali ya lukuta bakoma ebele. Esengeli to milengela bana na nzambe poete mokolo yango eyebani te. Mokolo wana tango ekokoka tokozala wapi? To milengela baminga yaba, to milengela bana na nzambe, mukile kosuka bana na nzambe. Soki tokotosa nzambe wana, soki tokotia maloba na nzambe na misala, soki tokosala na elanga na nzambe, kosala pe kotia na pratiki balingami, gloire komata na nzambe. Wana mwana na nzamba konetolama, wana mukola konetolama balingami, ako yako kamata bayengameni. Ako yako kamata bayengameni balingami. Imagine na batemi nyonso ngai na pesi. Tanga Matthieu 24 balingami. Kobanda na premier verset tina 51 verset. Otala nini oye bombami na kati. Balingami tozala na sekele na nzambe. Zala na sekele na nzambe. Meko zala na sekele na mutu ya mukilite. Soko sali connexion na yo na nzambe. Mukolo moko nzamba kokangola yo. Mukolo wano kozala wapi? Mukolo wano kokuta mananzete nini? Mukolo wano kokuta manalingomba nini balingami? Mukolo wano kokuta mananda kwa nganga. Mukolo wano kokuta manopitale. Na mbeto hopitali balingami. Mingi pe bakozala pe na mbeto hopitali. Ba oyo bakoneto la mabalingami. Nzamba koneto la bango. Kaka na mbeto hopitali wana. Haleluya. Mukile kosuka balingami. Soki totie liloba na nzambe na pratiki biso tokolonga. Poete Bible ezali koloba nyonso ya mokili oyo koleka balingami, me liloba na nzambe koleka te. Matthieu 24 balingami verset 35. Nyonso ekoleka kasi liloba na nzambe ekoleka ta mokolo moko te. Eske tozali kotia maloba na nzambe na kilo? Tozali kopeze maloba na nzambe? Nani atia deja liloba na kilo? Nani atia deja mbuma ya zelo na kilo? Okamati liboko na yo mubimba bien-aimé, okamati otiango likolo ya kilo. Haleluya. Nani ayebi talo ya mbuma ya zelo? Oye kuta mimemi na liboko na ye. Nani mutatanga kabakantini ya mai na oseya? Nani mutasimba deja
déjà mon pépé bien-aimé. Esengeli tobanga nzambo azali na bomoi. Mema ekuluzu ya kobikisa ma bien-aimé. Mema ekuluzu ya kobika. Mema ekuluzu kino na suka. Po ete mwana na nzambe amikabaki mbeka pona yobika. Amikabaki mbeka pona yozwa bomoi. Amikabaki mbeka pona yo kangolama. Amikabaki mbeka balingami. Mbeka ya mwana na nzambe ezalaki mutuya. Makila mwana na nzamba sopa toyebi pri nango te bien-aimé. Toyebi pri ya makila na ntalo te oyo mwana na nzamba sopa toyebi pri na yango te balingami. Haleluya. Nzambo ya zali na bomoi, nzambo akangolaka. Soki tokotosa maloba na ye, soki tokotia misala na ye na pratiki, balingami, esengo na musala oyo, andimi misala, ezalaka esengo na ba oyo bandima musala na nzambe, ezalaka na esengo na ba oyo bandima kosalela nzambe, ezalaka na esengo na ba oyo bamilengelaka, po ete mukolo wana bamona mwana na nzambe, balingami esengeli to milengela, esengeli to pusa na liboso na nzambe tata, mukili ekosila balingami, mokili na makambo na yango ekosila, ba mama totia liloba na nzambe na pratiki, ba tata ya bana totia misala na pratike, ba mama na Yesu b'intercesseur, soki ba pesi sujet tikala na intercession, bien aimé bana na nzambe, tokabola pasi na muninga, koseka muninga te balingami, mukolo moko yo tango kokende, kolinga te muninga kende lifelo, po ete lifelo esalama pona batu te, ezali nde biso nde moko batu tozali kolinga tokende na lifelo, balobi ke haleluya, lola pe esalama pona mutu moko te, balingami, tokanisa moyibi oyo azalaki na ekuluzu na Jésus Christ, soko kanisi moyibi wana, koloba teke mukolo wana yo poko netolama, me tango ya kokangolama, tango ya kobikisama, tango ya kolanda Yesu, yangoyo belela nzambe wana omonaka te. Alobe sengo ezali na ba oyo bamona ngai nanu te kasi badoraka ngai. Adore nzambe wana priyo sans cesse. Balingami to bondela na kotika te. Ezali malobe lobami na 1 Corinthiens 5:17. To bondela na kotika te bien-aimé. Wana mukanda ya Josué lobi na biso, haleluya, mukanda ya Josué 1 verset 8, ezali koloba na biso ke tanga mukanda ya mibeko, mukolo na mukolo bien-aimé, to tanga mukanda ya mibeko, mikolo nyonso tozali na bomoi na biso, to tanga mukanda wana ya mibeko, mukanda ya mibeko elongwa biso na monoko te, haleluya, wana na verset 9 ya Josué 1, azali koloba na Josué, prends courage Josué, zwa makasi Josué, ezali yonde mutokomema libota na Israele na terre promise, haleluya, ndeko nanga mwasi mimema na Israel, mimema na terre promise, mipesa kilo balingami, luka elongi ya nzambe, tango nzamba azali komonana. Haleluya. Isaïe 56, na Isaïe 55, pardon, na verset 6. Tango nzamba azali komonana, ezali tango biso tokoki koluka nzambe, esengeli to umela na makolo ya Yesu Masiya balingami. Po ete mukolo moko mwana na nzambe tango akoya, toyeba konetolama. Kosala oyo alingaka te, mesala oyo nzamba alingaka, mikitisa balingami, komela masanga te, kotiola baninga te, kofinga baninga te, kofiotola mutu te, totika matongi balingami, totika insulte balingami, mulinga alingi problemi te, ozo luka ye na ba probleme, bien-aimé bana na nzambe, Jésus revient bientôt, Yesu azali kozonga. Haleluya, totika kopo ya masanga balingami, tobima na lokoso, haleluya, muninga soki azwi bien-aimé, tosepela, azoloba na biso na liki 18, na verset 8, eske ngai tango na kozonga, na kokuta bayengameni, tango ngai na kozonga, na kokuta kondima, alobi tango nyonso tozala fidele, na musala na ye, tosimba kondima na biso balingami, haleluya, tosimba kondima
kondima. Haleluya. Hébreu 11. Haleluya. Bible ezali koloba na biso tondima oyo biso tomoni nanu te. Nanu tomona Jésus Christ te. Nanu tosimba elamba ya Jésus Christ te. Me tozali kosimba elamba ya Yesu na nzela na kondima, na nzela ya komikitisa, na nzela ya elikia, na kozala fidèle, na nzela ya kosala na patience. Tozala na patience bien-aimé bana na Nzambe. Tozela kozonga ya mwana na Nzambe. Ebelemi balingami po ete mokolo wana tango Yesu akoya tonetola melongo na ye. Aya kokamata biso, alobi akomema podiumi te bien-aimé, akomema nde mitema na biso. Esengeli tobomba Yesu wana na mitema, tobomba bomengo apesa biso bien-aimé. Totambolaka na bomengo me biso toyebaka te ke Nzambe apesa biso bomengo. Bien-aimé bana na Nzambe, bamama na Yesu toza wapi, batata pastere toza wapi? Louange adoration balingami yango nde Nzambe asepelaka na yango. Topesa action de grâce na loyembo balingami, na mbongo balingami, na masanjoli balingami. Alléluia. Le roi des tribus de Juda, Elohim incomparable. Alléluia. C'est toi qui vis, bien-aimé. Alléluia. C'est Dieu qui vit à moi. Alléluia. Ata mokili oye ningani kolinga te ke mokili ningisa yo bien-aimé. Kangama na Yesu Masihi azali na bomoi, kangama na Jésus Christ akosala yo oyo yo lingi te, makosala oyo ya lingi asala yo musali na ye. Akangola yo na mabe, akangola yo na kopo, akangola yo na koboma bien-aimé, akangola yo na nyonso ya mabe po ete mokolo moko netolama. Haleluya. Mokolo Yesu akoya kokuta kondima. Bien-aimé bana na Nzambe, Yesu azali kozonga, yenda memaka mikumba ya yo na ngai. Alobaka ndenga kendaka pe lolenge pa kozonga, lolenga mataka pe lolenga kozonga balingami. Meme bayekoli bazalaki na ye tango amata bamona ye te. Balingami esengo ezali na baoyo bandimeli ye, me baoyo bamoni ye te. Alléluia. Il est le roi des rois, il est le prince de la paix, les dieux merveilleux, les dieux de gloire. Alléluia. Azanzambe na bomoi, Nzambo na lingaka ko adore, Nzambo akangola kaba maladi, Nzambo alamusa Lazare, Nzambo alamusa ba oyo nyonso bakufa. Alobi na tango ya suka, na taya enlèvement, ebele bakufa kana kombo na ye. Bien-aimé, alobi bakosekwa au nom de Jésus. Alléluia. Moto oyo alandaka ngai te azali koboya ngai. Alobi na Matthieu 12:30. Na mutu oyo alandaka Yesu te azali ennemi ya Yesu. Mutu oyo alingaka Nzambe te azali ennemi ya Nzambe. Eske yo po azali ennemi ya Nzambe? Balingami soko ozali ennemi ya Nzambe banda kobongola motema. Nzambe baswanaka na ye te. Azali mokeli bien-aimé. Pono zala na se ya moi ezali nguya na ye. Pona yo botama ezali nguya na ye balingami. Alobi na biso, alléluia. Na Psaume 39 na verset 16 bien-aimé. Alobi ayebaki yo nangana makila ya pamba amvato kota na libumu ya mama. Yesu Masihi ayebaki biso. Ayebaki biso bien-aimé. Ye wana tozali kobelela. Ye wana tozali kosanjola na butu pe na moi. Bien-aimé, Psaume 139 na verset 16 alobi ayebaka ngai na yo na makila ya pamba amva biso tosalama na libumu ya mama. Me Yesu Masihi atiaka biso elembo, atiaka yo elembo kozala mwana na Nzambe, atiaka yo elembo kozala musali na ye, atiaka yo elembo ya kosala adorateur, atiaka yo elembo ya kozala intercesseur, atiaka yo elembo ya kozala musali na ye. Tomilengela mokolo eyebani te balingami. Eske tozali komilengela ba mama, eske batata tozali ya kolengela basali ya mabe bakosuka na tango wana? Eske tozali na nzela basali ya mabe to tozali na nzela ya basali ya malamu? Bible ezali koloba konetola ba oya ye, ba oyo ya ye te balingami bakokweya, ba oya ye te bakotikala. Haleluya. Mama na tata balali na mbeto moko akei moko atikali. Ta mususu mama na tata batikali mwana ndimela Nzamba
bakei balinga mesika nyonso biso tokozala topambola nzambe wana nzambe azali na bomoi nzambe asala biso eloko ya makasi me tozala eloko ya kopasuka te bien-aimé me tozala eloko ya makasi eloko ya gloire eloko ekopambola nzambe tozala eloko ya kobukana te balingami me tozala eloko ya makasi. Haleluya. Moto oyo akombisaka nzambe asalaka eloko oyo alingi te masalaka volonté ya nzambe na nzela ya volonté ya nzambe balingami yango elakisaka ye mabe na malamu yango ezali kotalisa ye ke mokolo moko mwana na nzambe akozonga. Tomilengela baba tomilengela bamama tomilengela baba mukolo Yesu akozonga akokuta kondima Yesu tomilengela baba tomilengela Yesu tomilengela baba tomilengela bamama tomilengela bamama tomilengela baba tomilengela balingami tomilengela balingami bana na nzambe tomilengela po ete mokolo Yesu akozonga eyebani te esengeli tobebisa misala ya satana me tobebisa misala baninga te esengeli tobebisa misala na satana toboma misala ya satana me toboma mabala baninga te esengeli tolimbisa bien-aimé me balobi teke tokontinue kobunda esengeli yo na nga tobima na bibundelo tolongwa na kobundisa baninga tolongwa kobundisa eglise lelo eglise ekoma na bitumba ya makofi bato na kati eglise babundi bato na kati eglise benemi bagroupe na bagroupe benemi na kati ya eglise balingami bana na nzambe kokabola eglise yango te komata likolo kokabola eglise yango te kosangana bana na nzambe lelo tokoma bawana bazali ya eglise songolo mpakala bawana kuna bazali na beeglise ya pasteur Kingandi bawana bazali na eglise ya pasteur Tony bawana kune na eglise ya pasteur Simon kasi bawana basambelaka na eglise ya pasteur Jean. Eglise ya nzambe ezali wapi? Eglise koma ya bato eglise ezalaka liso ya nzambe te confusion ekota na kati eglise pona nini mutu na bandimi na ye bandimi na kati eglise baza na contact bandimi na bandimi wana kuna contact ezalaka te eglise mususu ezwi matanga kaka eglise na bango kaka bato bakoyeba bato alibanda bakozwa ba information te bandeko na ngai bana na nzambe tozosala musala moko te tozomema ekuluzu bele moko tozomema nkolo na kolemba te to nani mutu azomema ekuluzu nani mutu akata ekuluzu mutu oyo azali na nzela na bokabwani eza yende mutu akata ekuluzu ya nzambe me nga nayebi ekuluzu oyo tozali komema bien-aimé eza kaka moko tomilengela Yesu azali kozonga oyo asalaka mabe atika oyo asalaka mabe atika balingami tango yango oyo likambo eza na tango na yango mumba ya yemba tango yango oyo balingami me likambo na likambo ezali na tango na yango. Ecclésiaste 3 bien-aimé komanda na premier verset tina 9e verset elobi likambo na likambo ezali na tango na yango. Tozolia maladi pe ezali mpiaka pe ezali libala ezali libala pete ezali mariage ezali divorce ezali liwa ezali bomoi pe ezali bien-aimé bokokuta ngo na Ecclésiaste 3 Ecclésiaste 3 na lingala eza masese Ecclésiaste balingami 3 likambo na likambo ezali na tango na yango. Ecclésiaste 3 yo oyo ozolia ozomela lelo tango ya kobondela ezalaka te mokolo moko kolia ekosuke ebele baza na morgue lelo babosani ke babandaka kolia ebele baza na morgue babosani sapi basapere ebele bakufi na mokolo na lelo
osapera kufie biso nyonso tosape mukolo yo po kokufa baninga pe bakoya kosape. C'est comme ça. Baninga bakoya kosape. O mutu wana azalaki bidia mukolo kokufa bato nyonso basombi bakuanga. Mukolo yo po kokufa pe bako ede yo ka bongo. Me eloko tolingi tokoki kolakisa exemple balinga mililo bana Nzambe. Toyeba ke likambo na likambo ezali na suka nango. Mokonzi akozonga mukolo oyo yebani te. Mukolo ya kozonga na ye yebani te bien-aimé. Balobi te ke tofuka makaka mukolo oyo ye akoya. Mukolo akoya mutu akofuka mazate. Mukolo akoya mutu akoluka eglise akozala te. Po eglise ekozala te? Kolia ekozala te, komele ekozala te. Balinga mikoya na Yesu ekozala suka ya makambo nyonso ya mukili. Pe ekozala suka ya mukili. Pe mukolo wane ekozala mukolo ya pasi. Mukolo ya kolela. Ndenge tolobaka na Kikongo, dilu ya nkweti sumenu. Minu na biso, tokoswa yango vraiment. Mukolo wana. Ozomona baninga bazokende, yo zotikala. Baninga bazokende, yo zotikala. Balingami, bana na Nzambe, totika kosala mabeko, totika koboma, totika koloka. Yo oyo zana kindoki bongola motema. Tanga makomi. Sale foro se présenter na miso Nzambe. Babondela pona yo. Po biso soko pesi biso prière na yo. To bondela kuno pona bato biso to yebite balekaka na internet. O mutu aza internet hôpital. O mutu alingia kufa. O mutu aza biso b'intercesseur. To bondela kana biso na b'intercesseurs. Lobando zala motema ya intercession te. Mais soko zali kaka na motema ya intercession. Balinga me ataku to moni na internet te. Bondela pona bato yebite bazo souffrir. Bazo souffrir balingami. Bamisusu bazolia, bamisusu bazolia te, bamisusu apeti ezate, bamisusu apeti ezali, eloko ya kolia ezate. Souffrance ezaka kaka maladi te balingami. Bao pe bazana nzala pe bahana souffrance, mususu azana esika kolala te. Banda lamuka kibido ya pamba ya kotoki la mai ezate. Me yo na ndako na yo, ozana kisangala, ozana kantini, ozana bido, bien-aimé. Bana na Nzambe. Tosala malamu mukolo moko malamu ekangola biso. Kozonga ya Yesu ebelemi. Yesu akokuta biso wapi? Pasi wana tange koya. Jésus Christ akokuta biso wapi? Mikakatano wana tange koya. Tokobomba mawapi? Na Psaume 139 Bible lobi boye. Tokota na se ya mabele ya kozala. Soki to pumbwe likolo, yenda kolakisa biso nzela. Soki to kimi na mapata ya zali. Okota na se ya potopoto, okokuta ye. Hallelujah. Aza partout. Jésus-Christ. Toko kimi la ye wapi. Balinga mito bimana mabete. To bimana mabete sala malamu. Ozo boma muninga na yo mutu. Ozo sala renyo pona mutu aza innocent. Ozo ya kobebisa morale ya mutu ayebi eloko te. Innocent muwei. Ozo ya kaka pono décourager ye. Ozo ya pono neutraliser vie na ye. Ozo ya pono tia ye maladi na nzoto. Balinga miko tia maladi na nzoto eza kaka mbasu te. Mutu oya yela kayo maloba mabe. Mazo yela yo mbasu ya maloba te. Azo ya ko neutraliser yo. Tango nyonso yo kaka maloba wana. Motema na yo ebebaka. Esika pasi na yo pe uta. Banda na derangement wana. Pasi na yo uta wana. Yangwana bana na Nzambe tosala keba. Mutu soki azoyela yo lisolo, tozala mayele tolanda bango te. Yangwana Yesu alobi kaka na Matthieu 24. Soki balobi ke nga naza koto yo bokende te. Balobi ke azopesa mbongo bokende te. Po lelo eza lokoso nde mutu ezoboma bana na Nzambe. Bana na Nzambe ba oyo bozali basi bandumba ya molimo. Batata ya molimo. Eglise baby. Boyeba bokokota wapi, mangomba ezali lisusu te. Liloba, batu ya mukili babaluli yango, luka esika nini okende kwa adore Nzambe.
na kati ya internet yo talaka landa ata basali na nzambe baoyo bazali koteya liloba na nzambe tozala na molimo ya discernement soki molimo ya discernement ekozala te bien aimé Yesu tango akozonga akokuta mutu ya malunga te na se ya moyo oyo me toyebaka yango bisengo tozali kolanda ye koleka bino oyo boye na mabumu na kati eglize bisengo ya kolia ekoleka bien aimé tosala malamu te tango mosusu mutu aza pauvre a suivre balingami nalingi kokota kuna te nabongisi lisolo moko oyo ebele bakoeniora yango lokola bato basalaka na lukoso na mosala nzambe bokoeniore yango nakolobela panier na kati na eglize mpo na babola tozomona kaka panier ya offrande panier ya dime balingami panier ya babola na kati eglize tomonaka yango te mokolo nini tokotia yango a suivre nzambe alola pambola biso que notre Dieu nous bénisse nzambe akamba bino nzambe akangola bino na pesi bino bonne fête tobosa na Jésus te tobosa na losambo te tobosa na te ke kolia na komela ekoleka Matthieu 24:35 me liloba na nzambe ekotikala Yesu alekaka te balingami tango tokolia tokomela tomona teke tokomi na fin du monde lokola bato balia nano te chrétien yika mpiko kino na suka kolia na komela ebungisa yo nzela te kozala aveugle na bakado te s'il vous plaît bana na nzambe bozala aveugle na bakado te bakado nyonso ezalaka bakado te bakado empoisonné banganga bandoki bazo profiter à suivre